La vie, la vérité, le chemin. Mon sous-souté, c'est yo Yesu. La gloire de ton nom. Tu m'avais dit de compter sur ta bonté. Shalom, shalom, PPDG, shalom. Je suis un beau ténor comme on a expliqué dans ce botami. Tikanzambalola apambola vino. J'espère que vous êtes bien. La peine est bien par la grâce de Dieu. Nzambazo batela vraiment Nzambazo le thème pour partager les lots. Toujours on a 2 Samuel. C'est à 8 tout temps na kombo na Yesu. L'Éternel appauvrit et il enrichit. Il abaisse et il élève. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent pour le faire asseoir avec les grands et il leur donne en partage un trône de gloire. Car à l'Éternel sont les colonnes de la terre et c'est sur elle qu'il a posé le monde. Bible bisabiso boye. Mutu apambola ka mutu, atombola ka mutu, nzambe pe mutu akomisaka mutu pauvre. Nzambe mutu atombola ka nzambe pe mutu akitisaka mutu to akomisaka mutu pauvre. Nzambe mutu apesaka mutu bozwi, ye pe ka mutu akomisaka mutu pauvre. Nzambe mutu atombola ka nzambe pe mutu akitisaka. Na mama okutami na ngonde ko nango zolela, okutami na mama moko ya pasi ya ozangi mutu akosunga, ozangi ya pu ya famille za ba camarades et ça la opacité de batu batikio. Et ça la opacité ndenge ozana mama pasi yo mutu moko te apusa na pembe no pas porter un plis na vie na yo ndeko nanga na biso beta maboko. Sepela na mama pasi ozana ngonde batu nyonso ba pesi yo mukongo ndeko nanga sepela. Sepela ndeko nangai. Nzambe ebile pourquoi akangi mitema bato wana basunga yo te. Nzambe ebile pourquoi aboyi bato bapusa na pembe na yo batia maboko na pasi basunga yo na pasi ozana ngo. Nzambe ebile pourquoi et ça la opacité. Bible zo ebisa biso maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Béni soit l'homme qui se confie à Dieu. Nzambe azomona ba pasi ozana ngo. Nzambe azomona. Nzambe azomona ba pasi ozana ngo. Ele lisa ote ndenge bato bazosunga yo te. Elle lisa otendinga bato surtout ba pesio mukongo. Soko nzambe mutatombola nzambe pe mutakitisa nzambe mutapambola ka et pe nzambe mutakomisa mutu akoma bobola. Soko te na Bible bato nyoso basela ka majorité bato basela ka nzambe azwaka bango nyoso tout dans les néa. Nzambe azwaka David na Zamba, tia vanisa ke na kitsa bokonzi. Nzambe lokota ka Esther, wazala ka orpheline na zanga papa zanga mama. Nzambe lokota ke tia komisa ka Irène, lokota ka Isaac, lokota ka Jacob, lokota ka Joseph. Soko tali Abraham auta na famille riche, otali Isaac auta na famille riche, otali Jacob auta na famille riche, otali Joseph auta na famille riche. Nzamba lokota biloko ezangi tina pa pesi valeur na miso bato. Sepela ndenge bato bazo sunga yo te. Un jour on peut sans Nzambe raison. Nzamba dina kokabola gloire na ina mukute. Ayebile pourquoi na moment où ya passe aux Alexa boy bato basunga Nzamba ayebile pourquoi. Nzamba lingi moko za na fondation ya vie na yo. Alingi moko abandana yo. Alingi moko tombola yo. Ba boy na muta ko aya ko porter un plus na passe aux mona. Nzamba boy. Ndeko na Nzamba boy. Aboy na muto moko aya ko porter un plus na passe aux mona. Nzamba boy alingi na ete na vie na yo. Boy na ye. Abone polo bitongo arotombola yo mutu wana zangisa o kimia akoma koloba ke soki lelo bomoni atombo mindenga koma wana eza pona ngai so bomoni azalaka ne lokote nzamba boy ne mutu banda kotangela o mapunga loba ke soki lelo azawa azana eza pona ngai azalaka ne lokote ngam na pesa ye pa ngam na sungai ngam na sala koma aza lelo wana nzamba boy ne mutu banda ko abanda kotangela o mabunga yango lingi ye moka banda na vie na yo nzamba lingi ye moka za la fondation ya vie na yo abanda na fondation abanda ko tchabrika abanda ko matamale malembe tchako tombola yo bibe bisi biso nzambe mutatombola ka pe mutakitisaka ndeko nango zo lela po anini po nozo luka ba ko sungo na pasi okutami nango po nozo luka puye pa bato nzamba tikiote nzamba tikiote ina batute pourquoi bazosunga yo te po ina batute pourquoi bazomona za na pasi na bazo na bango ko porter un plus te na vie na yo po ina batute pour ba pesio mokongo ndeko nanga na ye ko biso lelo sepela lobi européen Nzambe raison sepela nde bato basundolo na moment pasi sepela nde bato ba pesio mokongo David basundola kai na famille na ye baboka na ko se retrouver na Zamba akosaki moboko li bapate na kati ya Zamba malgré na kati ya Zamba Nzamba kenda ko pona ye kenda ko bimise na kati ya Zamba apona ki David cha ke ko fandise na kiti ya bokonzi
o famille ko kosalela o te nzamba osalela yango o mokile kopesa o te nzamba kopesa yango pourquoi ozolela lela pourquoi ozolela lela ndeko na ngai naza na pasi bato bazosunga ngai te sepela lobo kopesa nzambe raison nzamba lingi lobi tanga kotombola yo nzamba lingi lobi tanga kopambola yo soko tali vi na yo mobimba na o lobaka kaka mobimba na nga eza ngolu nzamba lingi otatola ka monene na ye parce que lobaka bolaka gloire na ye na motu te nzamba lingi lobi tanga kotombola tanga kopambola yo soko tali vi na yo loba mobimba na nga eza ka Yesu mobimba na nga eza nzambe na nzambe mobimba na nga eza ka Jésus-Christ de Nazareth nde yango nzamba azozela epa na yo po soko tali vi na yo tombolaka kombo na ye otombolaka kombo na ye nzamba lokota biloko ezangi tina pa pesi valeur na miso ya bato nzamba alingi na ye te moto apesala moto abanda na fondation ya pasi na yo alingi na ye te moto moko atia implice na vie na yo nzamba boyi na ye alingi na ye te yo nde ozokomprendre na yo te yango ozolela yo nde ozokomprendre te yango ozoluka pu epa bato yo lingi moto akotia abanda fondation ya vie na yo apesa implice obanda lelo tombama mpo lobi akotangela mabunga alobaki ya soki lelo azana akomisa oyo loko okomi na niongo bato okendeka bomoni ndenge atombama eza mpo na ngai bomoni ndenge asala azana eza mpo na ngai ngai moto na memai na poto ngai moto nasala azala lelo soki atombama lelo soki abala lelo soki asala boye soki asoki mapango lelo akomi lelo aza lelo eza mpo na ngai yo lingi batangela mabunga wana ozokomprendre na yo te yango ozoki kobeta porte partout ozokomprendre te yango ozolela pourkui bato batiki yo ozokomprendre te yango ozomitungisama pourkui oza na mpasi bato baosunga yo nde ozokomprendre te ndeko na mokolo comprendre oyo nzambe abongiseli yo liboso opesa nzambe raison mokolo kocomprendre bamerveille oyo nzambe abongiseli yo liboso obeta maboko banzambe aza na raison opesa nzambe raison ndeko na nga batela kimia mpasi no nzambe azomona yango kolela na yo nzambe azomona yango nzambe atiki yo te eza juste mpona un temps nzambe azobanda kotonga vi na yo ndeko na ngai nzambe azobanda histoire ya sika ndenge abandaki na David akendaki kolokota ye na kati ya zamba abandi na ye malembe ti aye kovandisa David na kiti ya bokonzi nzambe abandaki na Joseph na libota no azalaki rejeté humilié abandonné abandi na Joseph malembe étape par étape ti aye kovandisa Joseph na kiti ya bokonzi yango mpe nzambe aninga asala epa na yo te yango mpe nzambe azobongisela yo te yo nde ozokomprendre te yango ozolela yango ozoluka pu epa bato Bible ezoyebisa biso maudit soit l'homme qui se confie à l'homme béni soit l'homme qui se confie à Dieu tia confiance na yo epa nzambe pourquoi ozotombola miso na yo kotala koluka lisungi epa bato David azoyebisa biso na psaume je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours nga secours na yo koyutaka epa nzambe okati secours na yo koyuta pa moto mokili secours na yo koyuta kapa nzambe nzambe alingi olia lipa na yo na kimia nzambe alingi tanga ozala na kimia moto moko te akotangela yo mabunga abanda kolandelaka yo maloba soki po ntongo moto ozoluka lelo asunga yo ndeko na ngai yebaki elobelaka lobi yo na nde moto akoma enemi na yo moto ozoluka lelo oyo abanda fondation atia brique abona ndenge élévation na yo kosalema yo olingi fondation ute pa na ye yebaki yo na lobi nde akoma enemi na yo me nzambe aboyi na ye alingi na ye te nzambe alingi ye nde azala fondation nzambe alingi ye nde abanda kotia brique nzambe alingi ye nde abanda komatisa premier niveau deuxième niveau troisième ti esika komemelo nzambe alingi ezalaka ye moko mpo nzambe ayokela ozwa te zwa nini nzambe ayokela yo ya kosepelaka ntango yo ndoba nzambe lelo soki naza onga naza lelo eza mpo na yo ye alingaka ne ka lokumu aliaka ne ka masanjoli yango nde nzambe na biso ozela mpa na yo yango nde nzambe na biso alingaka aliaka ne ka masanjoli osenga oteke ezongisela yanga mpona pesaka boye mais moto mokili so opesi yo soki lelo otombwami na mokeka yo oza pesi osengo desin wa kokotabela yo na mayele no soki omultiplie baeffort na yo otombwami lobi ka ye moto otangela yo mabunga parce que toza kaka bato tika bato basundola yo tika bato banéglige na momo apasi ozolekisa ndima na orege wana sepela nango mais ozoluka pu epa bato pourquoi yo lika bato basunga wa mpona nini olikaka kotia like epa bato pourquoi sepela parce que nzambe azobongiselo ya monene nzambe aboyi bato basunga mpo lelo soki nzambe atomboli apamboli yo omona kola mpo nzambe asaleli yo te miso ndenge okimaka pa moto wana baate moto apesaka ngai yango lelo naza oyo ngai naza lelo soko gloire ya nzambe ezala wapi gloire epa na yo te
mais soki moka bandi na fondation abandi ko tchabri kaso matano tieska ko komisa yo yo tombola ka nzambe yango nde azozela pa na yo batela kimia ndeko na ngai lelo zolela nzambe azomona yo bato nyonso nzambe atombola na biblio batokoma kotanga bakombo na bango lelo na bible majorité bauta dalenea bauta na famille ya basi bazala na eloko te pesa eka confiance na bango epa nzambe ti nzambe aki kotombola bango lelo tokoki kotanga bakombo na bango na bible nzambe alokota biloko ezangi ntina pesi valeur na miso ya bato linga nzambe alokota yo linga nzambe afaçonne yo linga nzambe apesa yo valeur na miso ya bato mpo nzambe otangelo mabunga te nzambe akoloba te futanga mponga nasalelaka yo boye zongiselanga mpo nasalelaka yo nzambe akufutisa yo te akotangelo mabunga te akosambwisa yo te akolobaka ete lelo soki atombami lelo eza mpo na ngai si lelo soki ndenge aza lelo eza mpo na ngai estce nzambe akolobelo yango jamais je ne crois pas mpe otikala osala yango te nini yango nzambe azangi akoya kodeklare epa na yo ye alingi ka otombola nkombo na ye yango alingi obela na pasi wana yango alingi bato basunga na bango yo te yango alingi moto abanda fondation te na vi na ye moko nde azala fondation ye moko azala babanda kotya brike ye moko amatisa o première deuxième ti ya kosisa kotonga ndako na ye pambola nzambe yayo eyaka malembe ndeko nanga batela kimia nzambe abongisolo ya meilleur osepela opesa nzambe raison aloba nzambe merci yango oboyaki bato basunga ngai olia lipano na kimia okozala na kimia moto alandelo mabunga aza te moto akotangelo mabe aza te moto akobanda kosambwisa o partout aza te alobake soki aza ndenge akomi lelo wana eza mpo na ngai aozala te parce mobimba wana ezala nzambe mobimba nde kozala yesu na yesu mobimba nde kozala ngolu na ngolu nyonso kozwa koutaka pa nzambe moto akolandiselo maloba likolo aza na ye te olia lipa nao na kimia omela mai nao na kimia okolala na kimia kiozangaka kimia kioyoka kuna kutu ayaki kotonga alobi soki lelo oza ndenge oza lelo wana eza mpo na ye ayaki kotonga alobaki boye bandi okoma boye okoma fiere bandi otombwama okoma boye aolandelo mabunga mpo ye moto abandaki fondation me nzambe aboyi na alingi na ye te me yo nde ozokomprendre te tika nzambe alola pambo batela kimia ndeko nanga nzambe ayebi yo ayebi bapasi nyonso ozomona ayebi atelema moto asuka ayebaki nzambe akotelema moto asuka na vi na oyo okosepela eske david andimaka na kati ya zamba bisika akenda banda kobokola banyama na kati ya zamba ndenge azalaki rejete na famille na ye eske andimaka nzambe akoki kokende kobimisa ye na kati ya zamba david andimaka ngo un jour akovanda na kiti ya bokonzi nzambe alokota biloko ezangi ntina oyo mokili emonaka ntina te oyo bato babwakaka barejetaka yango nde nzambe alokotaka yango nzambe alingi alokota yo yo nde ozokomprendre te nzambe alingi moko afaçonne yo alingi moko atombola yo nde ozokomprendre te ndeko na ngai yango ozolelalela yango ozoluka apuye epa bato abatela kimia nzambe ayebi yo bapasi na yo azomona kolela na yo azomona bamoma nyonso ozolekisa oyo nzambe azomona yo ayebi yo yebaki aotika yo te aotelema moto asuka aotelema moto asuka okobosana bapasi nyonso ozomona lelo okobosana na yo yango ndeko na ngai naye koasire yo okobosana yango tika nzambe alola apambola bino moto nyonso olandi message oyo nzambe alola apambola yo soki non osaboni to osabone oaime opartage vidéo peut-être koyebi kosunga mpe ndeko mosusu ezaka na sine évangélisation ezaka na cadre ya évangélisation soki opartage moninga mosusu azwi implice na vidéo oyo nzambe ozanga te kopambola yo aime commenter partage eosalanga bien soki yesu masi azongi te soki yesu masi apesi supema na bomoi pourquoi pas tous les cas sur la vidéo mosusu pour tout bana ko partager oyo nzambe aotia kati na ngai nyonso ezaka mpona lokuma nzambe tika nzambe alola apambola bino bisika nyonso bokutami nzambe alola vraiment asala bino bolamu akokisa baposa ya mitema na bino tokutani à la prochaine bye.